Shalom, shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu, eza ngai Fermini, Mama Deborah, na ye lisusu na pokwa oyo, ko partager na bino loba na Nzambe dimanche à lelo. Na sepeli vraiment ko loba na bino lelo, na tina na mensonge. Na yoga ki matea na tongo, et pas apôtre Alpha, a te biso sur les mensonges, et dali comme ma malédiction. Alors, tant que tu as fait côté, ya na suka na lobby, na tangeli bino batunyo so ba na bino ba fa ki mensonge. Pe na tangeli bino ba opi ba fa ki mensonge, mais mensonge yango et même ba opi bénédiction. Pe ba mususu mensonge yango de mai bon makambo ma BP a pas fait. Alors à lobby, comme pe boko otanga obakifi. Yango ngai pe na lina bakisa. Na na lobela mensonge na kati ya bana na Nzambe, to na kati ya église. Nalina partage na lisolo ya Ananias na Safira. Toyebi yango totanga la Bible en Acte 5, 1, 11. Lisolo ya Safira na Ananias. Alors, nazo bana pena na chapitre na Acte 4, 32 à 37, nazo lobela ngo kaka yo tanga. Babi ke ba ekola Yesu mafia tomba après avoir rempli le Saint-Esprit, babimaki ba note ya son malam. Tomba te yaki ba ganiaki ba âme. Ba am wana ba gagnaki ba vandaki efika moko ba saki communauté. Mais na acte 4 wana ba yoko ba zaki persécution. Après persécution wana ba zaki sous rempli na puissance Nzambe. Ba telemaki lisusu ba ke sakola sa malam, ba te sa malam ba bi ke batu ba yaki lisusu ebele. Alors ba zaki ko vivre les combien encore ba zaki na unité ba zaki na bomoko na kati ya batu nyonso ba zaki na bolingo penza ya bomoko. Et Bible bien était bazaki ko partager même ba bien na bango. Ba bazaki na biloko bazaki ko teka. Soki ba teki ba na mbongo wana pona ba partager. Et ba bi ke na kati na bango mutu moko te azaki na kati ya kozanga. Alors Ananias na Safira pe bazaki na kati ya lisanga wana. Donc na ko koloba ke bazaki batu o ba yoka pe loba na Nzambe. Ba koti na kati ya lisanga na ba na Nzambe. Na bato o bandimela ki Yesu mafia puisque Bible bi ete bazaki le nombre de convertis do bataki bato pe bazaki bandimela ki Yesu babongwana ki po bakomaki ba na Nzambe. Alors balobi ete tangu bato bakomi koya na biloko na bango na epa ba apôtre po bakabola basunga pe na bato musu bazaki wana bango mibale pe baokaki désir wana ya kozwa pe koteka pe o ezaki ndaku na bango to bien na bango. Ba pe na mbongo ba partager ndenge ba bazali ko partager wana ezaki ide mo malamu ezaki elikasa mabete ezaki eloko mo bien bazaki ide pe biso to kende teka pe biso pe eloko toza na ngoto ndaku na biso afin que to na mbongo wana to pesa pe basunga pe ndenge bazo sunga na wana. Alors bakendaki batekaki ndaku na bango. Acte 5, 1, 11. Alors, tant ba kendaki ba teki ndaku na bango, ba yokani bango mibale mwasa mobali. Tant so ba teki ndaku na bango, par exemple 10 000. Ba yokani ba bi bango, loka to teki ndaku na so 10 000, to moni to ke pesa 5 000. Ba yokani bango bale mwasa mobali, ba zaki pele combien encore na mensonge na bango ba bongisaki. Alors Ananias a vu 5 000, ake nango, Safira atikala na ndaku. Akei akenaki na sengo penza. Akei akomi kuna pe a présenté au azaki nango et pas apôtre Pierre. Alors, dans verset 3, chapitre 5, verset 3, balobi boye. Pierre lui dit, Ananias, comment as-tu pu laisser Satan envahir à tel point ton cœur? Tu as menti au Saint-Esprit en cachant le prix réel de ton champ pour en détourner une partie à ton profit. Tant apesi mbongo wana alors Pierre alobi na ye Ananias poni otiki Satan envahir motema na yo na kokosa molio mosantu o caché prix oyo otekaki bien na yo to bilanga na yo na kata Ananias Pierre alobi na ye n'as-tu pas libre de garder ta propriété? Ou même après l'avoir vendu, ne pouvais-tu pas faire de l'argent, de ton argent, ce que tu voulais? Comment as-tu pu décider
en toi-même de commettre une telle action. Moni. Donc, alobi na ye mbongo ngo ezaki ya yo. Ezaki ya yo, okwapi ko garder mbongo na yo. Pona nini, onimi ko ya ko sala likambo ya boye. Moni. Alors, balobi na ye, ce n'est pas à les hommes que tu as menti, mais à Dieu. Pierre alobi na ye, okosi epa bato okosi nzambe. Moni. Po azalaki na mbongo na ye. Mbongo ngo ezaki ya ye moko. Kompe akwaye kopesa, kompe akwaye no kopesa te. Ozomona. Po mutu pe atindaki ye te. Bayebaki na pete ke no koteka bien na yo wana tu bilanga na yo, oya kopesa mbongo ye moko. Azaki décision na mwasi na ye, bakene koteka bilanga na bango, baya na mbongo baya kopesa. Alors, boteki bilanga na bino 10 000. Faki boya kopesa 10 000, mais boye na 5 000. Bovi 5 000 bobombi. Mais lokola molimo na nzamba azalaki wana, po Bible be sika bato bazali. Esika bato basangani na bomoko na bolingo, molimo na nzamba aza wana. Moni. Alors molimo na nzamba azalaki wana l'esprit de la vérité. Non, amonaka nyonso pe ayebi nyonso. Moni. Alors alobe Ananias nanzela Pierre alobe na epo Pierre azalaki rempli du Saint-Esprit. Molimo sata alobe laki ke Ananias akosi. Mbongo oyo atekeli ndako wana ye yango te. Moni. Alors Pierre alobi na epo nini? Ozi décision ndengu wana osala action ya bongo. Moni. Tango otekaki ndako mbongo ezaki ya yo. Okoye comme koya nango, comme koya koya nango te. Moni. Mais sikoyo yo oye nango. Oye na mbongo, mais oye na mbongo nyonso te. Pona nini okosi nzambe? Habite que okosi nga Pierre. Abi okosi nzambe. Moni. Alors Bible bika na moment na tant Pierre alobai bongo, Ananias akweyaki pe akufaki. Ananias akwei akufi. Alors bazui pe bakokunda ye. Babi 3 heures plus tard, la femme d'Ananias entra sans savoir ce qui s'était passé. Babi 3 heures plus tard, moi c'est Ananias aye, Safira, aye bakite likamune lekiwana. Alors Pierre a tout nié. Dis-moi, est-ce bien ce prix là que vous avez vendu votre champ? Il répondit-elle, c'est bien ce prix. Donc Pierre a tout nié. Est-ce que prix wana penza? Tombo wana o mobile no yaki nangwana. Ya wana penande botekeli bilanga na bino. Yoka epe mwasi. Yango wana penza toteki. Pierre alobi na ye. Comment avez-vous pu vous concerter pour provoquer ainsi l'esprit du Seigneur? Balobi, pona nini? Bo yokani na mobile na bo yokanaki. Bo sala likambo ndengala bo kosa molimo santu bo loba o eza lokuta bo kosa molimo santu. E babi kaka lera aloba ibongo. Mbala moko Pierre alobi na tala bato ba ko konda mobile no bazoya. Bakozo pe bakokeli na yo babimba moko Safira pe akweyaki akufi pe ba jeune jana bazwaki ye bake kokunda kaka place bakundaki mobali na ye ozomona mensonge lokuta Ananias na Safira emeni bango na liwa bakufaki spirituellement te bakufaki physiquement bakendaki kokunda bango ozomona bakene kokunda bango moni po balobaki makambo o ezaki solo te moni po tant bakene koteka bien na bango ba porte batinda e bango te moni kompe bakoya ko pesa mbongo kompe bakoya ko na bango pesa te mais bango bazaki décision ba ke oteka ba ko pesa mbongo mais lokwa bozaki décision na fa boya ko pesa pe nyonso mais boye bozinda musu bobombi baye batuni bino bolobi pe lokuta. Alors quand on entend des kitali ko na bango bakufaki bakufi physiquement bakekunda bango ozomona bakundi bango pona lokuta. Donc lokuta ezelo komo malamu te eza mabe lokuta ezali mabe lokuta ememaka liwa soko zali mutu oyo okosaka mingi keba ete un jour kaka na lokuta na wana okokufa. Okokufa spirituellement, okokufa physiquement bakundi yo pe. Moni.
lokuta ezoloko mabe. Tozomona lelo bato mingi bazovivre na lokuta pe soko lobi ne motelika mazosa eza lokuta bongo sikoyo esala nini nga mpe nga nazovivre na ngai ozovivre te loba nga nazokufa na nga ozovivre te yo moto ozokosa bongo ozovivre te tansi ozomona bomoto bozovivre nazokosa naza bien nazozwa mbongo nazolia nazotambola nazosala boye ozovivre te ozokufa po lokuta wana ekomemo malembe ti mokolo moko okufa mpe physiquement mpo na lokuta okufi bakundi yo ozomona Ananias na Safira bakosaki ntango bakosi bango bamonaki bakosi Pierre mais bakosaki Pierre te Pierre ayi bakosi Nzambe bakosi Molimo Santu bakufi bakundi bango donc lokuta eza malamu te esenge na biso bana Nzambe totambola na vérité totambola na solo mikwele kaka na te yaka sur la vérité eza très important vérité biksaka vérité ekangolaka vérité epesaka bomoi vérité epambolaka po bato mbakata soki azotambola na vérité ndeti aza na retard moko boye to abien te il faut kaka kosa te lokuta eza diable Bible lobi yango na Jean 8:44 le diable est le père des mensonges mensonge eza ya ye eza ya Nzambe te mensonge eza ya Nzambe te eza ya diable diable ntango aye na lokuta na ye akodifika na motema na yo mpo okosi aye mpo adétruire yo aye mpo na kopesa yo vi te aye mpo adétruire yo moto okosaka ko oza na vi te soki okanisaka lokola nazokosa yango wana nazovivre boye te lokola nazokosa yango ozokende na kokufa lokuta ebomaka Bible lobi na biso na Romains 6:23 balobi les salaires du péché c'est la mort mais les dons gratuits de Dieu c'est la vie éternelle en Jésus-Christ lifuta lisumu ezalaka liwa Ananias basalaki lisumu bakosaki Molimo Santu bakosaki Nzambe yango kufa ekotaki na vie na bango les salaires du péché c'est la mort les salaires du péché c'est la mort les dons gratuits de Dieu c'est la vie éternelle en Jésus-Christ ozomona donc oza mwana Nzambe ozosambela me okuta na monoko noko koloba vérité te okoka koloba vérité te ndeko soki oza nde mwana ko lukelango délivrance délivrance eza kaka te naloba ngo leya nyonso délivrance eza kaka te nakende koluka badélivre nga mpo na balia famille mpo na balia génération badélivre nga mpo na bakutime so bani te makambo mosusu neti olobaka vérité te oza moto lokuta eza lie mpe kanga ota badélivre yo luka délivrance mpo na lokuta okipa paso binga mpenza na ye bobondela mpo na nga bodétruire molimo ya lokuta eza esprit yo yamba Yesu na bomoi na yo oza mwana Nzambe mais pourquoi okosaka c'est que esprit mosusu eza kati na yo oyepusako na kokosa olobaka vérité te jamais na monoko olobaka vérité sikoyo olobaka vérité te olingi Nzambe apambolo ndeni Nzambe alingaka bapécher malingi masumu te Nzambe alingi bato masumu aboyi masumu ntango ozotambola na lokuta ozosala lisumu eza lisumu tokazala lisumu kaka moto asala lisumu obomi mutu oyibi bato bamoni yo okesalaki ndumba nde wana lisumu biloko mosusu ya mikemike lokuta te nalobaki nanga kaka esala nango nini Nzambe olimbisa te eza lisumu lokuta na monoko na okoka koloba vérité te lokuta kaka mais ozosambela okoka koloba vérité te soki ozivaka ndenge wana ko il faut babondela mpo na yo bapriye mpo na yo lukelango délivrance salango meme bagene soki osalaka bagene mpo luka eloko ozoluka ana nalingi nazwa mbongo nalingi nasala boye nalingi nasomba boye nasongisa boye ozoluka bagene bapriere okosaka okangama na lokuta sala mpe gene Nzambe kangolanga na molimo ya lokuta nazala libéré eza esprit mpo Bible oyo bakosaka bazali bana satana alors yo ntango ondimi Yesu masi ozokosa seke oza mwana Nzambe te oza mwana satana ntango susu obandela koyamba Yesu des fois ondimeli Yesu sumbaka mibale okomi sikoyo kotambola na vérité ozomona
Ngaya mokelo ko ngele kelanga. O mo apela muto to tele banda no zo kosa. Biba bi munoko moko source moko e bi mi sa ba mai mi balé sorti mi balé ti. Ou bien bi mi fa ma mabe, ou bien bi mi fa ma e bi mi fa ma malamu. Moni. Et quand tu as fait source moko e bi sa ma bien e bi sa ma mungwa te. Source moko e bi mi sa ka mai moko e bi ma malamu ou bien ma mabe. Alors yo pe munoko na yo. Oza mwana nzambe ondima Yesu mafia munoko loko obisaka biloko mibale te lokola nga na kwa mwana nzambe munoko na ngesinga ebisa vérité nakoza teke leo na lobi vérité lobi na lobi lukuta te bible boy bongo bible boy bongo fono ba vérité likambo ndenge eza naloba ndenge ezali nayebiki bato mibalingaka vérité te ana mokili oyo tovandi bato balingi vérité te moto alingi te baloba nde vérité soki oza moto olobelaka bato vérité bato bakolingo te bato bakorejete bato bakoboya yo puisque baka vérité lasu nde nazoteya makambo sile mensonge boye na lasu mpe bato mpe bakosepela kotala nga te puisque nazoteya makambo oyo ezali likambo bato balingaka kosala bibeli bato lokuta bakokota bokonzi na nzambe te ozomona tasu totala kaka nakosa boye te nakolata boye te nakosokisa boye te me monoko na yo olobaka vérité te oza na lokuta omiyebaka mpe kokosaka me osengaka jamai mpe na nsu bolimbi ozomona okaka normal yebaka ntango ozosala makambo na lokuta ozomona ke ozovivre te oza moto akokufa ozokufa ti mokolo moko lokokufa na o wana ekoma mpe physique ozomona alors bible ekomi na biso teke toyebi teke soki ananiasi na safira bazalaki na bana balobi yango te na bible nayebi te so bazalaki na bana alors so bazalaki na bana tata na mama bakufi mpo na lokuta tafu na quartier so bamoni bana ngo baleki papa bakufa mpe bakosaki baportre te loka bakosaki baportre nga bakufaki soni na bana wana bana balinga bazala nyonso balinga bachange mpe quartier na mboka tokima atolongwa kuna mpo tata na mama na biso bakundi bango likolo ya kokosa ozomona lokuta eza mabe lokuta ememaka na liwa eza bana nzambe mosusu ovandaka neti par exemple ovanda awa ovandi neti par exemple awa place nga na vanda midoske ovandi awa okendaka neti Londres siko na Londres okendaka oza awa mwana nzambe bayebi awa osambelaka osambela na église boye oza mokambi oza diacre oza ancien oza boye bamonako mutu malamu mais okendaka sikoyo Londres kuna ndoke osalaka mobulu kuna bayebeli makambo frère te bayebeli vie soki nani oyo kuna osaka makambo malamu te mais yebaka bible lobi le salaire du péché c'est la mort le salaire du péché c'est la mort bayebeli yo mutu malamu bayebeli yo bien frère en Christ osambelaka na mwasi na yo oza bien mais ntango obimaka otikaka mboka oyo place oza okepa mosusu kuna okesalaki ndumba kuna okesala mabe na église osambelaka bayebi te mwasi ndako mpe bayebi te mais ngai nazoyebi biso so osala bongo tika le salaire du péché c'est la mort lokuta oyo wana ozosala wana okufa ozomona la mosusu bazuka otunaka azali kosambela te akufi na sida ndeni me mwasi naza nango te ndeni akufi na sida kasi mpo azala kotambola mabe te akokosa bato na église mosantu mutu malamu azosalela nzambe nzoka ndake na kozwaka basi na libanda mwasi na ndako ayebi te paster mpe na église ayebaka te bandimi mosusu mpe na église ayebaka te me ye ntango abimaka kuna kesalaka mobulu ne kuna bayebi na ndenge ya frère te me ndeko ozomikosa yo moko okosa mutu te ozomikosa mo mpo nzambe na likolo azomona yo le salaire du péché c'est la mort le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle en Jésus-Christ lokuta ozomona ke ozovivre te oza ya kokufa ozomona nde tomonaka tosili ondimani yesu yesu sabikisa biso alimbisa masumu na biso tokoma bana na nzambe me tambola nde nzambe alingi totambola te tokota na kati ya royaume naza lokuta ezalaka te na royaume wana biso tozali ko lokuta eza te lokuta eza te soki ovivre na lokuta ovivre longtemps te eza lisumu lokuta eza satana alana na safira bakufaki bible lobi age na bango te maintenant so bazali mpe mikolo te parce bazali mpe na so couple moko bajeune bible lobi te mpona lokuta mwasi na mobali bayokani mpena na lokuta mpena babongisi bambeli yango bien wi tokokangami biso mibale tokokangami ecomen accord tokokangami moko moko tokende koloba bongo biso mibale tokende koloba ndenge wana mobali akei liboso
alobi moi fait ani balé a koti pe kana likambo na o mobile ba yokana na mobile na ye moni pe rabina epona nini bukosi nzambe pani bokosi nga Pierre te bukosi nzambe ozomona avant boteka biloko ezaki ya bino omoni lokuta eza eloko moko mabe soki okosaka ndeko osambelaka tika ntanso ozobunda na bapriere ozobondela ozokogene ozokosala banini me ozomona biyano te toluka soko nini lazokaa makambo ya lokuta olobaka na monoko wana yango ezokanga yo yango ezokanga bapriere na yo yango ezokanga yo otambolaka na verité te ezokanga me oza mwana nzambe ngai eloko yango pene elekela ngai ozomona puisque oza mwana nzambe molimo mosantu aza kati na yo mais pour nani opermettre babina bango pour nani opermettre Satan envahir motema na yo yo za mwana nzambe ondimela Yesu aza kati na yo molimo mosantu aza kati na yo pour nani opermettre Satan otiki Satan akota envahir motema na yo obimisa makambo lokuta na monoko na yo ntango lokuta ezoya ozoyeba te lisumu ntango eyaka toyebaka ke likambo na oyo ezoya oyo eza lisumu na osala ngo te mpe likambo so olingi kosala saint esprit aza kati mpo kolobela yo te kosala ngo te koloba likambo wana te eza mabe kozwa eloko wana te eza malamu te mais obeti yango kaka obi te bon bato ezo basala na bango nazwi kaka ozwi kaka oke nango eza ya bato so basalaka oza mwana nzambe okendaka mosala osalaka oyibaka biloko ya mosala oyaka nango na ndako no moni oyibaka biloko mosusu ezaka mosala batiaka na mosala mosusu batiaka baparfum mosala mosusu batiaka babiloko mosusu ya kitoko basolo kitoko na mosala yo ozwaka yango yako na ndako nomonaka eza yango ya mosala memi te ozoyiba ozomona watezezanga te esala eloko te ezosala eloko moni ozomona lokuta eza mabe totika kokosa nga hermonef na otala mpe même église nazo ana poto ezoévolue malamu te mpona lokuta moni lokuta nayebi basala nzambe nyonso te mais ezala quelques-uns oyo bazovivre na mensonge moni bazovivre na mensonge ta bazovivre na mensonge baministère nango sikoyo ezomarche malamu te bakomi na jalousie bato baministère na bango ezovolie bien ezovolie malamu moni mpona nini bango bakangami na lokuta loka bakangami na lokuta nzambe okaka libonde na bapesher te nzambe azoyoka bango lisusu te makambo nango ezomarche bien te ali bakomi bajaloux ya bato baza bien oyo bazoteya malamu oyo nzambe azosalela bango bakomi bajaloux na bango bakomi kobundisa baninga me ndeko eza simple yo bongwana kaka tika lokuta tambola ndenge nzambe alingi atambola ministère no ekende liboso pourquoi oza passer ozomentir pourquoi oza diake ozokosa même mwasi na yo ozokosa po ani le salaire du péché c'est la mort ata lelo ozotambola bavoiture ya kitoko ozwi mbongo wana ya lokuta wana ozotambola bavoiture kitoko ozosala bandako yo wana osala boye yebake le salaire du péché c'est la mort mokolo moko ozala coincé na makambo mabe yana ozosala epuis banyonso bakomona anasi na safira ntango bakufa banyonso bamonaki te ntango pierre alobaki na ye ntango so azalaki abango mbali na pierre mais ntango akufi bato bamonika akufi babila crainte ekotaki na kati église moni babi cet événement inspirait une grande crainte à toute l'église moni événement wana oyo ananias na safira nde bakufaki ekotisaki kobanga na kati ya église moni ozomona mais biso ezokotisa kobanga te me ezokimisa nde bato kosambela moni ntango yo pasi kozovivre na escronia lokuta kokosa koza ndenge nani bato sikolo bayepa yesu bato balisi koyepa yesu te lokuta eza mabe totika kokosa moni tosala nzambe aza ya bomoi tosala nzambe ya biloko élargi eza ya ye mpo ozwa mbongo fo kosa bongo nzambe nini wana ozosambela bible vi vous servirez l'éternel il vous bénira exode 23 25 abe kosala nzambe opambola yo akopambola yo na lipa akopambola yo na mai ozoservir nzambe ozoteya sermon osala nzambe celui qui travaille l'hôtel mange à l'hôtel nzambe akobénir yo mais pourquoi ozomentir mpo ozwa mbongo si vraiment réellement tu ozoservir le Dieu vivant le tout puissant non tobima na kati ya lokuta
Ozo kosa bato ozo te wana ozo kosa bato ozo kamba ka po bapesa ombongo. C'est pas bien. Nzamba lingi biloka bongo te. Yango progresser ezate. Yango progresser ezate. Yango progression ezozala te na ba ministère batebele puisque mensonge et kota makasi. Et puis passer le kuta ba yokana mwasi na ye. Ba ko kosa bandimi. Olege mama paso bana passer te papa makamone sa malamu te koloba bongo te ko sala bongo te so bandima yoki yango yo po fani ni ya tika kaka sala kaka ba ko yeba na bango te. Sa ananas na safira te. Boza ananas na safira. Boko kufa. Ngate nzambe mutawili bona bi eta na Bible ananas na safira ba ko ba kosa ki apôtre Pierre ba kosi apôtre Pierre ba kasa ba kosi Pierre nzo ba kosa ki nzambe. Ozomo. Ba kosa ki nzambe. So total nga na otala so total l'église so ba francophone awako ezo progresser te ko l'église ba Nigeria ba Ghanaiens ba to progresser biso to progresser te o nga na lobi nga constant na sali yango wana nga na sali constant bwana yo pe so za la miso molimo molimo so ta la kisa yo bondela nzama la kisa yo pour mona constant wana siko tana tempe ya période o ya konora vérifier ba église na so muso ezo zonga te poani po biska to sambela ba te belé bon ça mais la salle moko et quand tu as la misusu bino bobimi ba musu ba koti bino bobimi ba musu ba koti bino bobimi ba musu ba koti c'est comme ça la ndengwana ezo ba zo propriété la ngopena bien te yango ba église musu ezo fungwa mate mais ce qui fait les verts bino moko boko clean ngo na ndenge na bino moko boko kel boko sambela so aussi boko clean ngo pesa salle na bino moko mais salle e kotaka batulaire nyonso e kotaka batulaire nyonso. Et bah quand on te boya osambela na po bato bazo malade bato barobela nde ana poto bazo koloba ozomo kaka lokuta toto fela nzambe na lokuta po na nito sala ba projet mususu o sala ba projet na yo ozo luka ko sala siko to sala nzambe na lokuta ba projet na wana alors mo sala musala nzambe malamu ezate po sala ba projet lokuta na mutu na yo mo sala nzambe malamu ezate. Le quoi tu as na poto tu as ko luka bisoso yo siko to sala nzambe na ba penser wana to as ko luka siko to sala nzambe na lokuta po zuka mbongo oke le kotonga na Kishasa te nzambe ko anza masala miracle moni apesa Abraham lande Abraham apesa deposit te moni Abraham a to sai ka nzambe te kalobi na kite bima na ndaka tata na yo kende fira na relaxa yo Abraham atosaki abimaka kendaki atuna nzambe te bosiko place on akei mabela ngo ezande nini na nzela ni na koleka te Abraham abimaki akendaki pe nzambe apesaki efika kovanda apesaki mabele apesaki mabele pourquoi yo kosa pose pour que yotonga na Kishasa oleka otonga a place ozo salela otonga église na nzambe ozoto bité bon pourtant to yaki bon tout le bambo to tonga na Afrique ko tonga a église ngo mais siko ngana zo to ba na komi ko ba siko bito ana poto to sala kanzama na tanda poto ta ba projet lo kuta na mitu na biso to sala kanzama na tanda poto to sala kanzambe ya solo ne biso ba francophone to pe na église amine ne ba Nigeria bazana ngo ba Nigeria so ba somba église te ba to ka sali mobimba ya bango moko batu musu ba sambela na sala te ka bango ba bongi fero na kati ka bango moko ba sambela ba dusu azala ate mais biso to sambela kana ta bino bo sambela dusu o zela libanda bino bo bima ba kota boko sala mbongo bo bima siko nzambe nini to sambela to sambela nzambe nini le tout puissant o bino élargir veille le créateur atika bana na eba yenga kande mwana boza ko sambela aba bimisi bino bolongo ya boke pa mususu kuna so bimisi bino bolongo boke kuna pa mususu siko boko invoquer nzambe na te o bino bozo sala pesa makoki po boso mesika bo vanda tranquille nzambe apambola kana ye apesa kana pe mbongo metanga apesi yo loko ek na espère ko luka ya lo kutana mutu oketonga na kisha to kofi bandini otongi meuble kuna otongi soki nini kuna c'est mauvais eza mabe moni eza mabe yango tozo progresser te siko so bani balobi to pesa kimbongo to ba na so to pesa mo bato to so ba fika bani balobi bokolo ba ko contrôle makambo na te so contrôle on va la quel mabe te faut le ba vérité
Vérité va être très important. Vérité va être très important. Tout la vérité. Vérité et Big Sara. Vérité et Pesa. Bon, moi, vérité et Pambolaka. Vérité. Tout ce qui est tout la vérité. Surtout dans la vérité. Tout le monde a moussa, on a dit ça l'entendre et qu'on évolue, qu'on connaît les bossons. Peut-être qu'on reçoit un certificat et abysse mon peut-être au église, au vent, au sambé là. Pour nous avoir le pouvoir, surtout bon, nous avons repéré, surtout pour ça, moussa là, naïe, tout ça, la procès efficace, abysse mon temps, mais pas moi là, tout le monde a repambola. Tu fais un peu de temps, tu as dit, ah, tu peux faire une balana, passer un bon repère, tu as évité de repérer ça à bissoter. Au 5, tu vas repérer ça. Tu vas repérer ça. Tu vas repérer ma pamboli na bango. Tu vas repérer ma pamboli na bango. Tu vas repérer ça, oui. Celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Mais tu vas repérer ça. Yo kangi. On le bagne na bango, tu retournes l'église, tu ressembles l'église. Ozi. Attends, ozi, c'est quoi le mango? Ok, retourne à Kishasa. Au tiki église, il n'y a pas de place au foot là. Yo ko retourne pour ta mbonga ngo zo akiwana. Ezaki mbonga retourne église. Yo ko tonga na Kishasa. Ko tonga na Kishasa za na ngoma bete hein. Mais tonga na mbonga malamu. Na mbonga o te batu ba pesi ko sombe église ndeko. Hein? Tango ke tonga na mbonga ndengo na bénédiction ezate. O tiki là-bas no ndako ndengo wana. Na mbonga ba linga ba pesi ba tombe église, ba tonga église. Yo ko sombe là-bas no lupa na Kishasa. Nous avons allé la CP dans le tout autant pour la mabé. Le kuta. Aux autres à bandimi, bandimo aux autres aux autres causes à bon les sous. Vous avez onction hein, onction kitara. Le col à cause à bandimi, bandimi pas dans le coso. Mon dit peut faire ah passer à moi ah likamboana à cause peyo. Ah mon dit moi dans le kuta hein. Il peut voir mon dit moi dans le kuta pour ngam kopina dans le kuta. Moni tant de terre to tchaboy o tcha musako tant de tchaboy o yezo zongela yo yo za lokuta est-ce que yo za lokuta te ko to personne c'est lui bon yo za lokuta te mosomo c'est ça lokuta to changer to bimana mensonge to bimana lokuta et comme mana kufa e mana kufa natali ngozo news ka biko uti ko leka kaka natali news et ça ma kuna mboka ni na ngutu natalaki na Liban bombi mo esama ikuna pemena mai kuna babomba ba produits chimiques mo kuna siko esala ki bombe ou bombarder kuna ba kufi ba ndako buka ni tout ça ça qui ba dégâts penza siko tanga na talo ngabi ah bombe ça me beti kuna ah ni na nguba ni ba to kufi ba ndako ba biote ça qui ba produits chimiques ça qui na kati persona na port wana ya ngwana ça qui bombe ndengwana siko bato ba va na ravinga na quartier wana ba yeba ki na bango teke na port wana ba conteneur wana biloko wana evandi na eza ba produit chimique moko ya mabe ba bayi na bango te à l'état esalami yo ko pe gouvernement oh ba bayi ba ki teke za ki bongo ngana vandi kaka ba monga mona bikaka le salaire du péché c'est la mort lokola bozaki mbongo bolie bobombeli bato vérité allez liweye liwasi kotanga ye ebimisi siko misana bino ke ezaki ba produit chimique mabe sikoyo bato bakufi ba innocent bakufi bino te bato bakufi siko za yoko ebake bolia kimbo po bomba biloko ande wana place wana ça c'est quoi ça mukile zo tamsama na lokuta siko biso bala nzambe oleke tolo baka vérité na mukili tolo tobe na kolongola ka vérité lokuta na mitu ya batu biso moko lisusu tokomi koba lokuta lisusu tokomi su kokosa lisusu siko nani akosunga nani ah bino bino sambela boka bata lokuta po sa yoka ndongo tokosa ah tika kutu koba yoku tumta sambela yo sambela kana makamba lokuta yo tumta lokuta pa yebi be yo olobaka pe lokuta siko tango lobela vérité ondima te hein nete exemple mon apôtre Pierre Saki alobi frère na yoko kosa ye mwana kufi yebe na motema mawa azimbonga pesi frère nzona frère mwana kufa ina yete moni azali na posa mbongo fa yo osenga ka ko bi papa na za na posa bona la papa sunganga ya pona problème bona za nango yo okosi yebe na motema azimbonga pesi yo ale siko nzamba libolo uto okosa muhumbu nanga okosi mosali nanga okosi mwana kufa ina yete azimbonga pesi yo siko mwana ngo penza akokufa ya solo siko mwana kufi ya solo aye siko kosenga mbongo apota bine siko ngana za mbongo te
abani siko kolela papa limbisanga limbisanga yi po le na yakatuka liboso na kosaki yo siko pena nde mwana kufia solo vraiment kaso okoza yi lokuta bible bia o totolo ba yango ekosalama oye kokosa mosala na nzambe po pesa abimisa mbongo apesa yo okosi mwana kufi nzambe ayi bon lokola so tata oleki na monoko mwana kufi po ozweli yango cotisation bapesi yo mbongo siko mwana pena fa kufa ya solo po obimisa lokuta na yo wana doki yo moko so obomi mwana na yo oyipe kokosa mosala na nzambe vraiment bato tu babangaka te kosa ta lika mosusu kosa ta kutu ona kosa to bata na zala mbongo afuta ndako te baobimisanga so ipe babimisa ko onoke lanso olinga mona place kovanda mais ozokosa mwana na yo akufi wa mutema mabe oza ndoki osambelaka me ozalaki ndoki po ya kokosa likama bongo na mwana na oyo boti ale mwana pe sikoyo akufi ya solo eleki mikolo mwana eleki mwana pe akufi ya solo eleki soko bane apotre pe abosani na ye ale sikoyo ye pour la dernière fois mwana akufi ya solo siko bapeso lisu mbongo non Pwani tozokosa. Ozokosa pour nini? Pourquoi ozokosa? Le bas vérité bikisaka. Tant vous serez la vérité, qu'on la passe la vérité, banga ba sungela fu ko le ka to anfu ba pesa ki. Tant banga fa be connexion lika moko boy. O sala ka te bozana to na connexion lika moko boy. Ozomona. Mais yo okosa mwana kufi, po ba pe bipe mbongo ba pesi yo, ya mensonge wana bomi mwana yo. Ale sima nango siko mwana pa kufi ya solo ye lisu pour la devine ba te yo kosa ki mwana fa kufa ya solo siko ozomona le salaire du péché c'est la mort li futa lisu meza liwa a toto sala ngo do sala ozomona bato ngala sala bato ba mona ngate na sanga bien na ozo mbongo na so ba fatire na so bandako ngala sa bien ozo sambela mais na mensonge oko kufa un jour physiquement pe bakundi yo ndeko yeba ka sa okosa Sonia n'est pas sur tiki bane. Tata m'a fait ça. Elle m'a dit le kuta, mon boulot le kuta. Elle va ressembler la web. Sony. Sony, le bilan faire mon rabi. Nga pena si comme matin en génération na kena lela. Attends de lela na lela te. Pour ça aussi so Sony. Yo ta frère Chris au kufi na sida. Moi ça na moto kufi na sida ndeni. Aussi so Sony. Au je me souviens, je n'ai pas été à la témoignage. Je n'ai pas évangélisé. Je n'ai pas évangélisé. Je n'ai pas Bible, je n'ai pas prié, je n'ai pas évangélisé. Je n'ai pas évangélisé. Je n'ai pas polyclinique, il quartier, hôpital dans le quartier. Je n'ai pas évangélisé. Na baba la moko na leki baba na bis na bina baba na so leki baba la moko na koti na baba la oyelandi. Je n'ai pas évangélisé na baba la na tinel. Donc faut na bima na tinel na continuer place na okende. Après, nous avons qu'un maman clinique moi ezaki wana. Ba fongo la siko porte boy. Siko ba malade ba vanda libanda. Ngasi kone na olega na tena rata clinique ngo. Frère moko vanda ki asiko mus na ekutani. Afai penda obela kondi. Siko le mus na ekutani analeki na tana leki. Cette fois bi na ngai na zonga na ke oteya. Na boyi ngabi na zonga na ke oteya frère ngo. Ngabi tenga azokende makambo na ngai nasoka suku na nzambe ngala ta des na mususu nasoka suku na hôpital na kete kuna ndeni na ndoke na comme na moteme bongi te zonga ngabi okay na zongi ta na zongi ko azasu la libanda te ngabi bongo siko no yeba akoti na chambre ni ngabi te na kele réception na tuni ngabi na tuni bon est-ce na côté ya sango malam babi na maman ngote ya ngabi na te ya awa bi na promesse te ba malade kelo te ya bango ngabi okay merci. Ce qu'on a dit qu'on compte à la chambre, pour la chambre à Zaté, nous qu'on compte à la chambre. La chambre est deux personnes. Na koti na tei na bondeli na koti na tei na bondeli na koti na tei na bondeli. Ce qu'on a comme na oya suka na kuti ko frère ngona mona ile banda alali na mbetu tuya avec na chambre ya yemoko. Ta na koti na pesi mbote. Ngabi frère na to so ile banzambe. Abi merci frère, problème est Zaté. Tu prier na bani pe côté ya ye tant ni côté ya ye tant na fili singa bonza mapambola yo ngana ke na ngana bise kombo na nga comme na nga faire minisa kala na vanda rabu côté boye na za koleka na mona ki yo mais fait na ngana ya na solo le banzambe ngona eko solo le banzambe abi a faire nza mapambola siko frana bani ko yebisanga abi faire mimi na za intercesseur l'église na biso na sala nzambe na za gagner na sala rabu boye mais na za ko voyager mingi ko sa ko sima biloko na nga sa business na nga ko sima biloko ya koteka na Congo tout ça abi mais eloko mona ko yebisa yo
awa nazalaki intercesseur nazalaki kosalela nzambe mpe nazalaki mpe gagner nzambe nazalaki mpe na actif na mosala na kati ya église na biso mais ntango nakendaka libanda nazalaki kosala mobulu ngai bisi abo mobulu na ndeni abi te nazalaki kozwa basi na libanda mais na église bayebaka te mpo azalaki jeune frère azalaki na marie te abi bon nazalaki kozwa nanga basi na libanda kuna so nakende nanga bavoyage na ngai nabimanga na basi naotambola na ngai mpo kuna moto ayebi ndenga te ngabi après bon naye kobela yango na se retrouver en hôpital naye kobela siko ngai natuni ete ozobela nini mais akondaki vraiment tellement makasi abi nakoka kotelema mpenza te nakoka kotambulaka mpenza te ngai o nzambe abikisa yo lokola olobi bongo nzambe alimbisa yo abi vraiment nzambe alimbisa ngai faire oteyi ngai nayoki omona osenga nzambe alimbisa ngai mpo ndenge natambolaki mabe nzambe alimbisa ngai ngai abi ok ça va tobondeli fa asali confession toprie ngai bon pesi adresse na biso ngai navanda pa na sezaka soko bimi awa oleki baba moko elandi navanda me naza koleka nazala ya otalo lokola oza na hôpital ozaka wapi apesi ngai mpe adresse na mongo mpe quartier kaka pembe mosika na ngai te na liboso sikoyo ngai bi ok naso naleki naza koleka na otala oyo nayesike nzambe akobikisa nakenda na nga eleki 3 jours natala kaka frère yango aye olukanga mpa na biso mais avec vraiment malade akondaki makasi aye luka ngai aotambola malembe siko telema bato bazotala aza moto malade abimi na hôpital siko tanga ye akoti mpa na biso mbango mama asolera amoni abi osusu nani akoti ya mopanga azobela boye akondi boye amaladi aotambola na pasi mama atuni papa nini nazoluka faire mimi mama bengi nga mimi bazoluka nabimi bo namoni frère yango nakambo nga abi oyo olukanga abi ese mimi naye koluka naoki nzoto makasi yango natamboli nameka kotambusa mpe makolo yango nabimi nabeti tu yango nabi nakomaka na bongo na yo ngabi chance mpe ngai akende église mais ere eza na afandi wana natuni oza bien oza nzala nazwiki biloko napesi ye napesi biloko alie tosololi toprie akei ngabi o nake kotika ye mpe na ntina hôpital yango mpe ezalaki mosika te na biso nake ozokisa ntina hôpital mpe ngai nake nanga prière. Après, eleki une semaine. Tant eleki no pizza pour natale babi na ngo abimaki. Ngabi abimaki a gloire à Dieu fait que abongaki abimi. Après au moins Afrique ezaka, so muta kufi na baba ba tia lindalala. Au moins ba tia lindalala ebemeza baba lo. Siko ngana oleka. Na mo lindalala baba. Siko baba ngo eza adresse au frère na pesenga. Siko ngabi ebemena baba lo yo. Bon, si on a l'ingana côté pe na balabala ngo pona leka na tunnel mo rezana na bima côté mususu. Si ko ta na côté mo ndanga be mo baba na côté na balabala ngo vene bembeza wa bat ba fana bana oleka ndeni. Mama si ko na tuni bana mo nga bi na kufia. Oh ya nani yo bataka nga siko komba frère wana. Ya nani yo mutakufa ki. Ngabi ya nani? Oh mama na fani ka nye ngabi frère wana ya kufa ki. Ngabi OK, na ke pa na bango. Ta na ke pa na bango. Na moni sikoyo bato bavandi na libanda baiki mo ba jeune tout ça na tuni awa papa frère nani na oki kwa bisinga una kwa akufaki akufaki bafi bakundaki ekutu mais balelaki be bango awa te bino le ona kitambo po ba parents na ye bavanda na kitambo aza ko vanda pa mama na pa koko neti koko na bango wa bota mama na bango mais pas la bango ezaki na kitambo to bakino le ona kitambo déjà enterrement fait faire makitu lobi nga bien bon na vandika na telemika na bible na telemi na bika bon nzamba za lokumu sina yeko fana ngabite bon nzambe mo abi pourquoi siko na yeko fana ngabo moni frère yeko kosa ala kosa ye batute azomi kosa ye moko moni kuna na église abi aza mwana nzambe aza intercesseur aza gagnant d'âme aza la musala nzambe l'église mais na yeko voyager to ka voyager ke kuna aza tu mwana nzambe te kuna azotambwa na mensonge azotambwa na mobulu na vie na ye yaka nsaka zozo avinzo anazozo azikufa moni azikufa malgré a confessé qui malgré abondelaki nzambe mais frère akufi moni ozomona yango bible c'est les péchés d'amour là nzambe alinganga na kene côté ya ye nazongisa ye moni na kati ya bonzambe asenga bolimbisi nzambe alimbisa ye moni alors nzambe sikola mfa atalaki bide so ozo na tikeli so na bomoi na opedre ye aya kaka moni ozomona donc okosa eza mabe moni comme il m'a raté tant aux causes ça aux gangi mon robot aux amwana nzambe aux causes batou aux monde gangi te aux gangi te aux gangi film te yeba ke oko kanga mukomo na mensonge journée kangi yo penza o kangami batou nyofu mukimo ba yebi ke okosaka okufi pe bakundi yo ale sango etika le azara okokosa moni azaki ne mwana nzambe te azara okosa
soni na matanga ngo pesi ko mona ba frère na ba faire boye nzo kana faire en to frère na ba kokosa moni na ba sou témoignage ami balé sera dans sa église na to sa église moko na ba kamba Céline avec na Céline na ngai na kamba Céline la quartier 8 na 9 na la mona chapelle de la Victoire alors frère wana avec quoi Céline azo sambela pena Céline ayaka sera iko zo malade sera vu malade esinga sera na mona soute wa zo bela wa za hôpital ngabi bela nini o sa ka fuba ko suku suba nini ngabi OK na ke hôpital ai bande on a qu'un hôpital na écoute be faire la na betu wa zo bela vraiment faire nini o faire mimi na obela nzoto bien te longa ki na ngate ka longa so na ngate nzoto bien te abombelinga o nzoto bien te faire mimi bona boy ngabi likamte na te faire ti tant qu'on a te tant na bi to prier c'est to faire binanga ala likamo fa loba ngana yebi fenga bi faire na bonde la pona yo mais nzamba bi na yebi na doba na yo o ana likamo fo lobelanga o te faire mimi na fa likambu te likamo lobesa na ngote na problème te na ngabi oza problème te nga bon ça va to bonde la nzamba miracle nzamba big saka akobik sa yo pe obiso ne fiko tanga ni na bonde la mbamo alobi te vera faire mimi koloba te ko bonde na on te vera na bona na on te na vera suni o te na likama koloba ngabi bon mais nga zo tout ça o likama koloba te ngabi bon to bonde la o te ko bonde na on te na likama koloba ngabi oloba kasi o faire mimi do zo mona nga awa na sala ki boy ngabi yango no belia donc oza en hôpital pour na likambo ngwa faire likambo asaki alongo la rave mais avec moi nzambe aya ke église azo sambela maga avec les activités na ko sambela na église aya ka pe Céline na yebi na Céline na aya ka zang sa Céline te mais azo tambo na vie à mensonge na vie à lokuta ta bazo te akuna botika mabe ya yoka kana ye mais ta ko bima kuna ke sala ngo okosa mutu te ozomi kosa yo moko kufa yo kazo osala vie to ozali wa nga bien bon bible bina biso nzambe so sengi bolimbisi aza fidèle aza juste pona olimbisa apardonaka aza nzambe miséricorde sera na senga bolimbisi nga na bondela ipona ye te nga na bendela bato kufa te so na bonde pona okufi te na yebi na ngate esa maki bon poani zupa na ye tant na bondeli pona ye na kenanga lobi na tongo pa na bongo baolela avec peka na quartier na biso pa va imita Céline nanga nini o na kufi na vandika le salaire du péché c'est la mort li futa li sumu ezali wa moni nzanga sala ngolu osali confession ba bonne pona obiki moni ozomona nzambe na nsusu amona kate yaka raposo na tiki okina ozo na makama po oza tetio yo kate ozomona alors tant ozo vivre na mensonge oza gagna film te oza mwana nzambe tambola lokola bible eso senga biso to tambola moni tambola na vérité ko banga ko ba vérité te moni ko banga ka ko ba vérité te fo boya ka mensonge boya ka ngopenza po za arme na satana lokuta lisuma lokuta ko emema kufa emema makambo emema pauvreté emema makambo ebele lisuma lokuta moni emema makambo ebele na vie kokosa eza malamu te to bimisa lokuta na kati ya milie na biso bana nzambe to bimisa arme wana to longolango to komona kembo na nzambe to longolango to komona de église na biso ko za prospère to longolango to komona misala nzambe ko kende liboso to longola lokuta lokuta eza malamu te to tika kokosela baninga makambo to lobaka vérité kozala agent ya mensonge te yo koselaka baninga makambo po bapesaka bilo akolia po bapesaka mbongo yo koselaka baninga makambo epe ozwa mpe mbongo ozokende kokosela na leta kapa ozwa mbongo lifuta lisumu eza liwa mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Alors ndeko molingami na suki wana mpona pokwa lelo babi na biso na chapitre de la victoire nouveau départ ya makambo nyonso ngata nazo méditer parole wana mosana nzamba lobaki na année 2021 abi nouveau départ ya makambo nyonso soko za muta lokuta bima oza na bolingo te tenga molimo santo apeso bolingo nouveau départ ngana bandi kolobela na bandi na mensonge bima na mensonge
Et si vous avez yo kan faire mimi takala to loba, bima na mensonge, nouveau départ, bima na okuta. Tambola malam. Na kwa su ko loba nouveau départ, obéissance, to sans Nzambe. Na osu ko loba la nouveau départ, zana bolingo, zwa bolingo kati na yo. Zana esprit bolingo. Nouveau départ, to sans Nzambe na makambo nyonso. Nouveau départ, faila Nzambe. Pour vivre nouveau départ na bomoi na yo, Nzambe apambola yo. Pour na lelo na soki wana mensonge ememaka liwa na otambola na vérité mpo Nzambe apambola yo. Nzambe apambola bino. Shalom, shalom.